La chaîne qui vous édifie. Nzambe mama. Mabuwe na kati kababe. Maman Rachel, alobi papa nazokomela kutu message kaka sikoyo, mama na miniti oyo aza te. Rachel nde nani? Rachel Nzita, mwana na ye ya mwasi oyo asalaka na groupe ya Elombe ya Simba. À peine même, ça fait 10 minutes, nazokomela yo yango mpe mama obengi, mama aza te. Ozotika biso kaka sikoyo. Donc voilà information sur oyo ya mama na biso Pauline Nzita auti kotika biso na mokolo ya lundi lelo. Eza na ndako nde liwa ezwi ye na hôpital koma mpo mama abeli na ntango molai kozwa néanmoins combien de Plus de 4 ans mama abeli depuis ton hôtel, ça fait 4 ans jour pour jour tokenda kovisite. Je crois bavideo ezali effort ebeli tosali mpo na Nzita plus de 4 ans, je me rappelle encore to ba 5 ans depuis mama kota ndako totalaka ye kuna mpasi avandaka kuna. Mais Dieu a voulu que mama atika biso lelo, auti kotika biso à peine même akufi na ndako soka bazokende ebembe na morgue. Abengi nga vi oyebi ke carburant eza te, moitié adémarre motuka eza te mpona po carburant eza te. Ta mpe tokomi moyen kozwa moto eke ti na triangle kuna moto eza te. Tozela lobi peut-être na kolanda bango soka batia ete na morgue mokole et puis tokoyeba lobi ndenge nini Nzambe akosunga. Voilà. Mortuaire ya papa na biso Kwedi, on a encore perdu notre maman, maman Pauline Nzita. En tout cas, laissez-moi vous dire que ezosala vraiment, ezopesa mpasi makasi, hein. Ngai naza na nga kuna te. Kalunga aza ndeko na nga, Ansa aza ndeko na nga, Duchesse mpe aza ndeko na nga. Duchesse kuto konte ye te mpo yaye nde kodiembela. Badime makambo yango mpe Epela koti yango. Te, Epela asalaki ke aza mwasi ya motu, bokofinga ebongo te. Ocomprendre? Bomona badira Anse ezali kitoko te, ezali kitoko te. Ozomona ye alobaki par rapport ya aza mwasi ya motu. Ozo comprendre? Bokoki olobaka alobaka buzoba na nkombo na ye te parce que babali ye déjà. Asali nini? Asali eloko te. Ata biso babalaki ye te. Kalunga aza déjà a mokolo a mwa moke te oyo akosaka na nkombo nde lokwa zobazoba na télévision, bobimisaka lokwa zobazoba, non. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Fidèle internaute de EHP Media, très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus. En tout cas, ça la bien, ça chaque fois ça la bien, tant on a coûté la bino, tant on a sola la bino, en tout cas, ba conseil, ba suggestion, en tout cas, comme il a biso, vraiment, yango esalaka que tomeka un peu koaméliorer mosala pour que tokende kande tokendaka nango mpona édification ya bana na Nzambe, mpona kofaire savoir bino mpe ba message to mpe ba message j'avais déjà dit avant, oh, bino bozalaka na besoin ya koyeba. En tout cas, vraiment, yango tozongaka encore une fois de plus. Je dis un grand merci au Seigneur Jésus-Christ pour na souffle de vie pendant qu'en ce net moment ebele baza nango te, ebele mpe baza na bapasi na bahôpitaux et tout, mais moi je suis bel et bien en forme. En tout cas, naza liboso na bino mpona koprésentele bino lisusu émission oyo bomeza kolanda mingi, Ciel de Star. Je vous avais bien dit que tozosala nanu baanalyse ces derniers temps, mais il y a quelque chose qui se prépare après, derrière ça. Et pendant que topréparé makambo mosusu nsima nango mpo tofaire connaître bino, topesa bino so bilenge mosusu na Ciel de Star, voilà que touti lisusu koconnaître perte monene, perte vraiment ya makasi. En tout cas, ça fait trop mal, ça fait vraiment trop mal. J'aimerais bien, avant de commencer, nameka mpe kotangela bino passage moko na Ecclésiaste 8. chapitre 8. Ici, j'ai lu au nom du Seigneur, on parle de l'homme n'est pas maître de son souffle de vie pour pouvoir le retenir. Et il n'a aucune puissance sur le jour de la mort. Il n'y a point de délivrance dans ces combats et la méchanceté ne saurait sauver le méchant. Vous avez compris, hein? L'homme n'est pas maître de son souffle de vie et il n'y a pas eu aucune puissance mpona komeka mpe koessayer kofuta mbano ya combat wana. Et puis le méchant, hein, faites très attention, bino bato bomesani kosalasala oyo bosalaka wana, boyeba ke mbano moko te ezali mpona kofuta bitumba wana ya liwa. Ntango liwa eyaka, ekozwa moto, ememi moto mpe akei. La semaine écoulée, pendant que tozalaki na pasi ya ndeko na biso Cheko oyo tokundaki ye nanu te, donc makambo yango esalami, donc ezolandana kaka. Tokalaki date moko mpona kobimisa corps ya Cheko, on a changé. Et puis quand on a changé, à la veille ya veillée mortuaire ya Cheko, on a perdu notre papa Claude Maiputu Kouedi alias Diallo. En tout cas, esalaki mpasi makasi, esalaki vraiment mpasi makasi. Mais voilà que tokundi ndeko na biso Cheko, toye lisusu na makambo ya papa na biso Kwedi. Tokale date moko mais esimbi te, on a encore changé la date. Et voilà que encore une fois de plus, à la veille ya veillée mortuaire ya papa na biso Kwedi, on a encore perdu notre maman, maman Pauline Nzita. En tout cas, laissez-moi vous dire que ezosala vraiment, ezopesa mpasi makasi, hein? Ezopesa vraiment mpasi kotala ke tosala makambo mosusu, tolobela makambo mosusu, tozongeli suka na makambo ya matanga. Ça fait trop mal. On a perdu notre maman, c'était hier, ezalaki lobi na soir, le soir on a perdu notre maman Pauline Nzita oyo asalaki AVC. Ça fait déjà un bon bout de temps, soki na bosani te, à peu près 4 ou 5 ans ekoki déjà mama na biso asouffraki na maladie wana ya AVC. Maladie wana ezalaki causé par rapport ya problème moko akutanaki nango na bana na ye quand elle a perdu, pardon, un de ses enfants. En tout cas, eshokaki ye tellement, alelaki tellement makasi, yango esalaki ke ekweyisa ye na AVC. Mais AVC wana, après lelo 5 ans, notre maman nous a quittés. Donc ça fait mal. Tozo perdre ba icône, tozo perdre baoba oyo eza ke lelo vie oyo biso tozomona lelo na monde ya théâtre. Mambo ezose passer na monde ya théâtre lelo, lobi ezalaki te. Ya bamama na biso Nzita bazalaki, ere bapapa na biso Kwedi bazalaki en vie na basérie wana, na baépoque na bango, mambo tovivre lelo ezalaka te. Et voilà que tozo perdre baicône, tozo perdre babaoba na biso na monde ya théâtre. Exemple nini biso tozotikala nango? Conseil nini oyo tozotikala nango? Parce que bato baokende, il faut totirer conseil, totirer leçon na mambo ya liwa. Mais conseil nini tozozwa, bandeko? Donc ça fait trop mal, ça fait vraiment trop mal. Comprenez mon émotion, comprenez mon attitude. Ndenge naesali no l'autre fois, mambo matanga ezosala vraiment mwa mingi malamu te. Je vous laisse, pardon, suivre en image. Bolanda beaucoup plus image, hein. J'ai vraiment pas besoin de beaucoup parler parce que bo comprendre que mambo eza mpenza mwa malamu mingi te. Je vous laisse suivre en image et on se retrouve tout juste après. Joza okoka, Joza okoka, Joza okoka. Eh, eh. Olela Rita, olela Manzita, olela ngo ndenge nini? Eh. Na français, anglais. Olela Rita, olela Rita na anglais. Mama na ngai, eh, mama na ngai. Allô? Mama kototikala na ye, mama eza baba. Mama na ngai nakela mama na ngai moko kaka tika na ye mama konje nyonso mpona ye kotalaka mama na ngai, konje nyonso mpona kotalaka mama na ngai. Mama, otiki biso bana, otiki biso bana, otiki biso bana, otiki biso bana, mama, biso bana, bana, biso bana, bana, bana. Biso minganga Mama kweyula kalesi, kweyula kale, abuela kakukabate. Yaya okewali mama na ngai, mama na ngai, mwana nsuka mama na ngai, mwana nsuka mama na ngai, mwana nsuka mama na ngai. Mwana nsuka mama na ngai, mwana nsuka mama na ngai. Kolanga ye, kolanga ye, kolanga ye. Nzambe mama. Mabuwe na kati kababe. Mbote. Papa. Naza koloba te, nazozela kaka koloba ebangi koya oyo so basusu bakokosalisa nga, bakoki kosalisa nga, soki basalisi nga yango, ntango mosusu Nzambe mpe apesa mosusu ngai. Asi koloba na ngai eza mpasi. Bino bobebi mama Nzita asepelisa bato, alongola bastress. Omona mpe ozalaki na maomoni kaka mama Nzita ye wana na tele, osepeli. Tozelaka te keno mama Nzita aza esuta mpe balobi bravo l'artiste. Donc c'est un peu ça aire yango. Mama Nzita aza lisungi na bino, aza na posa lisungi vraiment. Président JP Masamba, bandeko ya Tokanisa Fondation ebele bazolela seleti moma mort ya mama na biso Nzita. Bazwa information si epa na yo po bazala afene. C'est vrai, mama Nzita atiki biso. Oui, merci na bayimboka bato na biso Congo Promo, ça fait trop mal. Super Promo. Super Promo plutôt, Super Promo, nayoki mpasi ya décès ya mama na ngai Pauline. Ntango nazwi, nabengi mwana na ye ya Ive, abengi ngai abi prince, oyebi te ke mère na yo aza ta nani o Pauline akufi. Zela kata na kati, nabengi Pauline, obengaka kombo Nzita, vrai nom eza Pauline. Nabengi Pauline Tatu, nabengi bamo Rachel, alobi papa nayokomela kutu message kaka sikoyo, mama na miniti oyo aza te. Rachel ye nani? Rachel Nzita, mwana na ye ya mwasi oyo asalaka na groupe ya Elombe ya Simba. À peine même ça fait 10 minutes naokomela yo yango mpe bango obengi, mama aza te, ozotika biso kaka sikoyo. Donc voilà information sur oyo ya mama na biso Pauline Nzita auti kotika biso na mokolo ya lundi lelo. Eza na ndako nde liwa ezwi ye, na hôpital koma mpo mama abeli na ntango molai kozwa néanmoins combien de Plus de 4 ans mama abeli depuis ton hôtel, ça fait 4 ans jour pour jour tokenda kovisite. Je crois bavideo ezali, mais fort ebeli tosali mpona Nzita plus de 4 ans, je me rappelle encore, to ba 5 ans depuis mama kota ndako, totalaka ye kuna mpasi avandaka kuna. Mais Dieu a voulu que mama atika biso lelo, auti kotika biso. À peine même akufi na ndako, soka bazokende ebembe na morgue, babengi nga vi oyebi ke carburant eza te, moitié adémarre mutuka eza te mpona po carburant eza te. Ta mpe tokomi moyen kozwa moto eke ti na triangle kuna, moto eza te. Donc tozela lobi peut-être na kolanda bango, soka nayebi batia te na morgue mokole, et puis tokoyeba lobi ndenge nini Nzambe akosunga. Voilà, okoki korappeler bandeko qui était notre maman Nzita? Maman Nzita azali parmi bavaillants héros oyo ya groupe Nzoi, intégra groupe wana na 80, si je me trompe pas. Maman Nzita ye moto ayela biso nani, Bipendu na théâtre. Donc ami proche ya Bipendu, ye moto aya na Bipendu na groupe Nzoi. Azalaki parmi bamonument ya pilier ya groupe Nzoi. Donc na minute oyo groupe Nzoi, vous êtes en des, donc Kokoda Nzombo ya René Kimbantseke na benge kuta bati oyo bandi kolela mbambonga kati na kolia Masamba kokola abi venga na biso information ke nani aza te, koko kuta insupportable na tobenga mpe Pauline Pembele. Pauline, donc ese lokola vertige, transport mpe eza te, moyen eza te. Donc azalaki moko ya bagroupe Nzoi, groupe Nzoi mpena Nzoi swa bango, lobi Nzoi swa bango à l'époque. Bazalaki bango nyonso parmi bahéros, bacombattante ya groupe Nzoi. Donc auti kotika biso, mpe ya son âme. Donc voilà un peu. Question oyo natunaki bandeko mosusu l'autre fois, soki balingi bakunda moko azokendaka, soki bakunda artiste kaka programme ebimi, moko mosusu akei. En fait ezozala nini? Yo ozali grand producteur, osala ebele na théâtre congolais, mais makambo yango ezozongaka zongaka kaka boye. En fait eza nini? Bon, en fait na baka eza kaka basimilaire, baka ya mpasi nde moko neti ve Kwedi Maimputu aglisaki, akwei, tolela Tcheko, totie programme 2 jours totere ye mercredi, ye aglisse, akwei ave morceau ya Tcheko. Toko basusu lelo ve morceau eza lobi ave Kwedi. Donc vie na biso Daniel Claude alias Kwedi, mbala moko mede ekweli biso ya mama na biso Pauline Nzita. Donc c'est un peu basimilaire. Omona maliwa moyen tomiposer baquestion ya te, parce que Ecclésiaste déjà olobela yango, Ecclésiaste 8 8, l'homme n'est pas mis en souffre pour le retenir. Ngai vraiment nabi bravo mama Nzita, elle a beaucoup souffert. Nauta kotala ye le 8 mars, bomonaki bavideo, nauta kotala après le 8 mars, bakutu basaki nga na bana mpo napolaki mbula na ye, azobela ngai yo ovandaka te, baproblème ozoya kaka oyo kotanga na sambula, basaki ngai na bana na ye Rachel. Non, nayeka na te, wana apeso mbote, mais hélas la politesse de la mort esui ye. Nasepeli mingi po mama alie mbongo na ngai, mama nasongaki na mwa ndambo nazalaki nango, mama kopema na kimia. Ça fait mal, mais pema. Donc na compris mission ya tokanisa kaka mama na biso Nzita. Même place bana baotala video, bacomprendre ke naza na passe, mais naza na esengo. Mama pema na kimia. Numéro de téléphone et puis amona baartiste nyonso batala biso select moment. Yaya, liwa ete ya biso. Bible ebi l'homme n'est pas mis en souffre pour le retenir. Nzita aka na basuccès, Nzita asalaki ebele, mais impolitesse de la mort ebendi ye. Il était abattu na maladie AVC. Mama toza epa mama Nzita. Donc c'est triste kobungisa mama oyo aza icône na théâtre na biso, mama asala mosala ebele. Donc toza awa en direct epai ya mama Nzita, toza kolela ensemble na famille elongo na le président JP Masamba. Donc tozolela mama na biso, mama Nzita oyo auti kotika biso. Voilà, emoniki ça fait très mal kozwa nouvelle oyo ya liwa ya mama na biso oyo asouffrir pendant longtemps na maladie. Nde toza wana, président JP Masamba, tozolela toujours mama na biso, mama Nzita. Oui. Oui, olobi ndeni. Mama sociale, mama sociale, mama sociale nanga mama. Eza mpe mwana na bengo oyo ngai. Mama sociale nanga mama, mama sociale nanga mama, mama sociale nanga mama, mama sociale eh. Oya nzita na ngai. Nakimaka ndako na ngai. Eza nango kaka kaka ndenge kaka bongo mais toye na biso bien eza na toye na biso nzambe azaka mama Christine mpasi eleki mingi. Mama bolingo, mama bolingo, nalela bino ndenge nini mama? Nabikabola ndenge nini? Nabikabola ndenge nini? Ebita epai nzita epai nayebika histoire boye. Banda nabotama namona histoire te. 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 Mama nakalaka congé. Merci beaucoup. Alors. Bokela mwana yo ka boye. Bokela mwana ka boye mama na ngai. Konjela yaka, konjela yaka mama na ngai. Nayelaka motu te, nayelaka mama na ngai. Eh mama na ngai, eh tito tinga na ndenge nini qu'est-ce que c'est? Otinga na qu'est-ce que c'est? Na mwana orita kokenzela moko soki tosala ndenge nini? Eh mama na ngai, eh mama na ngai namesala konje epa na yo. Namesala konje epa na yo mama. Namesala konje epa na yo. Basala kozala bango metala sala yo pamba. Otiki biso ndenge nini? Position nini otikali biso mama? Mama otikali biso position ndenge nini? Position nini otikali biso mama? Mama na ngai mama. Mama na ngai ye mama. Mama sociale mama boyambi mama boyambi namesala konje na ngai nasilo ntango na wana yela konje na ngai bafinga basala kotala ya konje mpa mama na ngai mama na ngai ye mama mama na ngai nakolukilo wapi yo Toza epa mama Nzita. Toza na choix te, tozolela ensemble mama na biso Nzita oyo auti kotika biso. Bino bozotala biso de partout à travers le monde na Nouchka Télévision. Toza awa na résidence ya mama Nzita, toza na résidence na ye esika wapi toza kolela donc elongo na famille. Et donc c'est ça, maman akokaki depuis hier na butu. Et donc information tozwaki yango wana, biso toza awa depuis 6 heures, toza wana juste pour vous informer, baabonné tout ya Nouchka Télévision. Donc nouvelle ya pasi, donc oyo tozolela papa Kwedi, tokundi ye nanu te. Donc touti kokwesa biso moko ya baicone, mama Nzita oyo abanda théâtre kala kala kala, oyo botala ye. En tout cas mama atiki biso, toza awa na famille, na résidence esika oyo toza kolela mama. Donc mama Pauline Nzita nde toza kolela ye awa na Mont Ngafula, na résidence na ye. Donc toza tolela baoyo baza kolela. Donc raison pour laquelle toza kolela na bino elongo mama na biso, mama Nzita, toza kolela en tout cas na baye nyonso baza kotala biso. Donc c'est ça. J'espère que vous avez suivi en image. Bino bolandi, vous avez compris comment est-ce que makambo yango ezosalema, makambo yango vraiment nde ezosalema, vous avez compris. Mais un coup de chapeau, je fais vraiment un coup de chapeau na Fondation Tokanisa. Vraiment, Fondation Tokanisa, merci à vous parce que vous avez pensé à notre maman Pauline Nzita. Vous avez eu votre temps ya kolekaka lekaka lekaka de temps en temps mpona kokende kotala ye. En tout cas, coup de chapeau et un grand merci na Fondation Tokanisa. Là, je vois la personne de notre président, Papa Massamba. En tout cas, merci à vous. Bino bato bobanzaki vraiment malamu mingi à chaque fois kokende. Mais ça ne s'arrête pas là parce qu'on aura le temps ya kovérifier, hein, kotuna, kovérifier vraiment banani nde babandaki korendre visite na mama na biso Pauline Nzita, parce que tomonaka makambo yango, tozomona yango nde tomona yango mpe lelo. Quand il y a un de nous qui tombe malade, il y a personne oyo azokende korendre ye visite. Parce que pourquoi? Déjà entre nous bolingo ezalaka te. Combien même tozobomaka na bapoison, bambasu, ça et là et tout et tout, mais conflit ezosila kati na kati ya baartiste. Je ne sais pas, moi, qu'est-ce qui ne va pas? Moto mpe alesaka moto aza te, moto na moto avandaka na coin na ye, azose débrouiller na mbongo na ye, na vie na ye ndenge amesana. Mais pourquoi est-ce que mambo ezobotama kaka baconflit moko inutile? Moi, je dirais eza baconflit moko inutile. Laissez-moi vous faire savoir qu'eza baconflit moko inutile. Na baage na bino, vous ne pouvez pas continuer à faire ce genre de choses, pardon. Est-ce que bozona te exemple ya bapapa na bamama bazotika biso lelo? Est-ce que bazoservir bino d'exemple te? Oluka to comprendre que bango, na époque na bango, ils ont vécu quoi? Bavivaki ndenge nini pour que biso lelo tokoka mpe kolanda ligne na bamarge wana te? Pourquoi est-ce que ezosemble biso difficile? Parce que il faut tozwaka toujours exemple ya bato baza liboso na biso. Bango nde bakotikela biso, biso mpe tozo tolanda babonne marche, parce que bakopiaka mama malamu. Mais pourquoi est ce que bango basalaki mambo, biso tosali te lelo? Biso tozwi yango wapi? Baconflit inutile, bainsulte, barancune, bayoka oyo na oyo kote, baoyokana te, oyo kuna bazoyokana te. Olandi mpe soubassement ya makambo nyonso, eloko mpe ya malonga te. Occupez-vous de vos affaires, faites ce oyo eza malonga, oyo ezosengaka motu fo asala, peut-être mpona avancement ya vie na ye, peut-être mpona évolution ya mambo na ye ya vie privée na ye. Arrêtons tout ça. Botika mambo oyo, eza malamu mingi te, ça honore pas. Ne pensez pas parce que tozoyaka kolobelaka yango à chaque fois mpona kofaire connaître bato nde yango ezosala ampleur, esalaka ematisa bino succès, ematisa bino lokumu, ematisa bino soki bocréer babuzz, soki ni je ne sais pas moi. Ça n'a pas de sens. Botika makambo oyo. En tout cas, cherchons la paix. Toperdaki papa na biso Claude Maimputu Kwedi alias Dialo, oyo lelo ekozala vieux mortuaire. Lobi to moso okekunda ye, histoire na ye mpe esili, mpo aza mpe na doublure te. Mais aujourd'hui encore tozocontinue kaka kolela mama na biso Nzita oyo. Avec le temps tokoya soki koinforme bino par rapport ya programme ya baobsèques et tout, mama nyonso ndenge ekolekela. Mais pendant tout ce temps tozosubir, tozovivre lisusu makambo nyonso oyo bino bozosala na bokolobanaka par-ci par-là na bainternet, toolanda bino, mesapa malamu te. Bomeka mpe kochanger na baage na bino, bwa mikolo makasi. Boza vraiment mikolo makasi. Bomeka un peu kochanger comportement na bino. Mais je voulais suivre cette image. Nasir bino moko bo comprendre pourquoi est-ce que nazui comment temps oyo, pourquoi est-ce que na mati, parce que des fois ça énerve, hein. Côté to sangana to lela bao bao kende na pasi na motema parce que to perdre bango bana ba doublir te na sima, mais to continue ko gérer ba maman bo eza sens te bo mikolo bo changer. Je vous laisse suivre en image, on se retrouve tout juste après. Kasi bino botie na miniature, mwana atie na miniature, comédien atie mwana na miniature, boyebisanga bino bato botie mwana na miniature. Ya popo, parce que makalunga alobaki mwana azwi ye yango bato. Sikoyo soki abi mwana azwi ye nde esali nini? Senga alobi bon moluba azwi nga elongi na nga nafingi yo. Donc seke yo soki yo osiliki seke yo ofingaki nga. Ah, po ansa abaki asali comédie. Sikoyo ma kalunga abi mobimba na ngai, sikoyo ya osilikela nini? Seke afingaki kalunga. Ansa basili te. Ye aboyi nde mpona bafingi mwana kati ya page, na bapage ya mwana. Siko page oyo wapi? Bo kalunga ke kota na page ake finga. Bato kaka nde ba page ya mwana bango tia ba. Oh, bapa mama na nga bino nde moto boluka makambo oyo nyonso, bino boluka kokomisa makambo grave. Ye ansa alobi, alobaki biso toyokaki ndenge alobaki, alobi ke non, Kalunga aza kitoko te. Biso tomonaka yango. Soki ba biso ki nani moto apibliaka yango Celeo. Ezali nango kaka bango basali video mpo efasame nango te, efase mpo efasame te. Bon, ye Celeo azwaki yango ndeni ezali na telefone na ye. Ekasi boye afase yango, ye ayesaki Celeo efase eyo mpe azwanga bwaki te. Ozomona, c'est ça. Kalunga wana aza marie, ana mobali na ye oyo alula ye, abala ye bongo, abala ye ndenge oyo ye alingela. Ozo comprendre? Donc mwasi oyo babali deya na mbongo, balobaka nde aza mabe te. Kati bato basi mabe nde biso oyo mpona tobali te. Oyo deya basi babali ye, aa mwasi mabe te, baluli ye, bapeseli ye mbongo. Ocomprendre? Mpe na mobali nini? Mobali ya Kalunga aza kitoko nete so oyebi ye aza kitoko pai, aza mobali moko teke oyo soki ya ndenge nini te, aza bien. Oyo lelo soki abi na Gabriel na bala yo, oui, ozo comprendre? Oui, okakole na esika moko te, ana taille oyo mibali bazalaka nango, bato oyo bato balulaka, aza nango nyonso, alataka bien, makambo tout. Gabriel, oui. Oui, ozo comprendre? Mwasi ya libala basalisaki baja pampamba te, fo totalaka ba age mpe totalaka makambo tosala. Ozo comprendre? Nga namoni esika Kalunga afingi moto te. Kalunga alobi aza tata mwasi nati nga aza tata mwasi ya mwana. Nabi ah, mwana azwi ngai nafingi ye, soki omoni ke nafingi ye seke yo mpo ofingaki nga, c'est ça. Mais bandeko boye basexcuse, babi bolimbisa, baza bandeko. Ngai naza na nga kuna te. Kalunga aza ndeko na nga, Ansa aza ndeko na nga, Duchesse mpe aza ndeko na nga. Duchesse kuto konte ye te mpo ya ye nde kodiembela. Badime makambo yango mpe epela koti yango. Te, epela asalaki ke aza mwasi ya motu, bokofinga ye bongo te. Ocomprendre? Bomole badira anse ezali kitoko te, ezali kitoko te. Ozomona, ye alobaki par rapport ya aza mwasi, aza mwasi ya motu. Ozo comprendre? Bokoko lobaka lobaka buzoba na kombo na ye te, parce que babali ye déjà, asali nini? Asali eloko te. Ata biso babalaki ye te. Kalunga aza déjà a mokolo a mwa moke te oyo akosangana na kombo nde lokola zoba zoba na télévision, boko bobimisaka lokola zoba zoba, non. Aleki basexcuse. Ngai nakotelaka motu te, nazala mpe motu so asali mabe, asali mabe. Ozomona, ebonga sina leka na tebe, naloba ya motu ata ye kuna elongi mabe, nafinga afingaka motu te. Ngai nayaka nde kocuba kaka litonga cu nakimi na nga. Ozo comprendre? Mpe na likambo oyo eza yango ya solo, natumboli na nga motu, natumboli na ngai ye, eyindi nango na internet, nakimi na nga. Mais nasinda naleka na tebe te nanofinga motu. Nakimi nafinga motu te, nafinga motu te. Vie na biso oyo, vie na biso artistique, so osala eloko moko eza bien te, yebaki okobima. Ozo comprendre? Neti nga azalaka so nasala nanga likambo, so aye na bakolobela yango, etali nango nga te, navai nanga na osilika te, navai nanga mpo nayebi ke ngamu nasalaki yango, nga seke ngamu na milikeli makambo. Ozomona, c'est ça. Nga afingaka nanga motu te, baso nabika nde vérité moko kaka nde eyaka mabe teke ebimisa te. Okomona sikoyo pasi yango bien bien. Sikoyo ya sala nini? Bafingaka motu, bafingaka motu te. Epela ndenge aza na ngai nayebi ye depuis 2012. Etolaki na Point Noir déjà Epela azali na lopango. Epela azala mama lopango. Depuis 2012 so na nabosani te. Azala déjà mama lopango. Siko moto ya moto aza mama lopango po asomba cuve oyo ya 50 dollars, soki 70 dollars, olembaka nango, olembaka nango te. Akobimisa na banda atukaka bagene, atekaka bagene, biloko mosusu. Mosala na ye. So nyonso wana sikoyo osala nini na mambo oyo internet so Nzambe? Kasi so nde bafingaki ye, kasi ngai nalandaki yango, bainjure wana oyo Anse abimisaki. Asengi pardon. Kasi asengi pardon, mais ye akenda kolakisa nano bapasi oyo amonaka, makambo na ye oyo amonaka. Sikoyo toloba nini? Toloba nini? Sikoyo apopo ayibutu. Bafingaka mwasi te, c'est pas bien. Bafingaka mwasi te parce que moto nyonso auta na pasi, ozo comprendre, eh? Babiso bagabriel touta na bamatonge, toyaka déjà na mwa évolution moko boye, eh. Bato ebele mpe baza bato ya pasi, misusu bauta pana bakati kuna na kati mpenza, moya koloba eza te, oya koloba bayini yo. Topesa nkombo te, misusu bauta babima na bakati mpenza, ozo comprendre, eh. Très chers fidèles internautes de partout, en tout cas, merci na bino parce que vous aurez na bino, vous disposez na bino pour nous landa biso. En tout cas, vraiment merci. Je vous en remercie de plus en plus. Je dis un grand merci à maman GH. Ngai nalobaka yango, soki mwana akosala mwa bipali na ye, eza mpo baboti na ye baya pembeni, oyo yanga baboti baza pene mpe baza koassure maman GH et papa na biso Amani. En tout cas, merci à vous, merci à toute la grande famille, merci à Blaise Mavungu derrière la caméra, merci à Charlie Kanga Image Pro, en tout cas la réalisation mosala kitoko makasi. Merci, je salue encore la présence de Bruce, hein, garçon Bilma qui est aussi ici avec nous, garçon sympa. Je dis vraiment un grand merci à Dédé Miongo Miongo ya Dédé, en tout cas Nzambe abumba pa batela bino. Comprenez qu'aujourd'hui j'avais pas vraiment besoin de parler parce que ça mambu ezopesa mawa pe pasi. Donc EHP toujours plus haut, toujours plus fort, on avance.